Eza mpo yo okotelaki bato bafingaki nde afutaki o 30 dollar wana. Wana nakotela sila ya bafinga afuta yanga combien? 10 dollar. Wana wana ntango mosusu ya bombaki. Nakotela basi ya poto bafinga bato ya théâtre afutela yanga combien? Mama nati nde nanga combien? 5 dollar. Wana wana kutu basi ya poto ezaka cope na bino toyokaka yango deja. Yo nalobi mamela nini afisanga nayebi nga oyo bafinga Ferre Gola nakotela ye bato apesanga combien? 5 100 dollars, n'importe quoi. Mais surtout yo kosala analyse non analyse normale te. Okende ntina bamonaki bato nyonso bazalaki contre bango produit seselaire akodefendre dichese apesaki ye combien? Karine kuna na poto adefendre adefendre dichese apesaki ye combien? 100 dollars mpo na poto non bwa mabe bosali mabe to na monde ya YouTube oyo na YouTube topesa yango toloba tokanga monoko mpo wana mwana suta ateka yango mpo nalada libanda otanga bango nayebi bango nayebi bango nde ekobetela masolo wana te dasi elekaki bongi botumbola masolo yango nanga akangisa ye nga mokonzi ya mboka moto akangisa nga na Fatshi Béton. Fatshi Béton. Yango te pasi ya modèle nanga te même na Bible alobango moto akangisi moto abomi da moto. Bienvenue sur Saratola TV, chaîne na bino pesaka bino ba actualité, chaîne na bino pesaka bino ba activité ya bien ba histoire vraie, makambo ya kitoko quoi. Balobi ngai ya bino mwana suka ya ba mukendi nyonso Paulin Mukendi, naza lisusu nesenga kozala bino na ntongo ya lelo vraiment par rapport ya actualité, par rapport ya makambo ekoleka na mboka na biso, tomeka kosolola mpe na bino na mama na biso Fifette Mayamba oyo nayambeli bino na ye na plateau lelo tomeka kosolola na ye vraiment. Merci na baabonné na biso, merci na Morel 15 derrière la caméra, merci na la patronne mama Sarah Tola, mwasi ya poids, mwasi ya mbiji, mwasi ya bwanya, tala kaka. Merci pour na espace vraiment oyo epesa Paulin tolekisaka makambo yango kaka ndenge ezalaka. Merci na baabonné na biso nyonso. Lelo nazali bongo na invité na ngai Fifette Mayamba oyo tokosolola na ye par rapport makambo ya libala ya ndeko na bango ya mwasi oyo abalaki Grâce Tembo na papa na biso oyo babalanaki, par rapport mpe ya makambo oyo Karine Mokonzi mpe azoloba tomeka koyoka yango mpe na monoko na ye ekozala vraiment bien. Moral soki ozala même langage na ngai okofongola plateau na ngai bandeko bamona invité naza na ye. Bonjour, lelo toyambi yo na vérité vérité, esengo ya kozala na yo lelo. Mais biso ozalaka lelo mo tosalaka avant ya koleka na makambo mosusu tolobi kaka na koloba obe vérité. Vérité ko to likambo eza toloba vérité. Toute vérité n'est pas bonne à dire, babara vérité nyonso te. Mais toute vérité n'est pas bonne à dire, mais tozala baoyo tolobaka na mosusu tobombaka. Merci. Voilà, merci esengo ya kozala na yo lisusu encore une fois. Boni lisolo ya parquet tobanda nano wana? Te wana mpenza nalinga yango soki toloba yango te parce que eza mpesa eloko honneur te, epesa lokumu te. Donc osi eleka eleka, tokozongisa likambo eleka te. Le temps passé ne revient plus. Parquet ya place teke yayo eloko oke cimetière ozonga su te. Non, ya bisikaki oke osiki eloko moto amoniki asuki motema koki te alala bamoniki aza faible ake wana na parquet. Sosani. Omoni koza faible po leta eza moto azala na faiblesse te. Mamba YouTube ata bafunda baleta baza bato faible vrai motu mpena makambo ya YouTube akofunda na leta te. C'est pas la fin du monde. Ekende nasala 5 jours te, juste okangi yo 15 heures, biro nini esala ya 16 heures, omona bajeune yokanga 9 heures tosamba to 6 heures. Biso bakala saba bakala mandat d'amener te, bakala na ba convocation mama mandat d'amener koliesi mbo po faire chia bato ezaki. Est-ce que vrai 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 comment vraie justice eza justice ya Nzambe nde eza vraie justice ya mokili? Eza justice ya moto atangeli kasi, mais vraie justice eza ya Nzambe. Nzambe alobi ke non non, oui oui. Donc veut kela na kei na ke 15 heures komokanga babiro boye babenga bakangi téléphone parce que badaa corrompu. Elo nazongi na ndako nanga, oui, osangisa nonga te mpo esala eloko moto elongo na peut mayamba te, nazongaka na ndako. Leta mpe azoba te. Oh bon, donc c'est les gars qui n'ont déjà c'est déjà passé. Moto asala vie na ye, naza na ndako na nga, naosala mosala na nga. Est ce que nakufi? Wuti nga babeteli na ye ndi na tioko te, nande nazalaka we oseke na bien. Vraiment, oza no kaka bien. Esalaki yo ndenge nini komona bandeko no ya mosala moko baporte plainte mpo kaka olobaki makambo moko boye? Mais ezalaka nango na bato bazala faible. Naoloba nongo ngai na boye na motu moso tofingi nonga sa toswana kaka na micro na caméra. So nalingi tuna soki nalingi na ngai na nkombo na nga te, nabona ngai na avertir oyo okende na leta mpo oloba ni aofinga nga réputation na nga te, parce que biso tobata réputation na YouTube te. Yo moto réputation, nga moto réputation te, parce que so eyini biso toyaka toclashaka réputation nini? Yo oluka elata o moto apesa valeur na yo moko avant moto apesa valeur. So takomeki aza moto ya valeur mpona touche yo, eza un peu pasi, parce que se respectaka là, ose respectaka to ya moto ya buzoba, okota na buzoba. Okota na buzoba. Là c'est mieux. So osali yango seke oza no moto okokaka no makambo bango te, yango okende bandenge ya mbongo. Voilà, toleki wana. Ezalaki nango juste kaka mwa korappeler bandeko par rapport ya makambo wana. Tobeta lisolo ya Karine Mokonzi oyo asali ndeko na ye ya mwasi abali. Na moment libala ya ndeko na bango ya mwasi civile ezoleka na commune, ye kote oyo aza kosala direct moko mpona kolobake non, mobali wana mania yo. Mobali wana aza mobali oyo ngai nazalaka na ye kala. Ntango yo oyokaki bamessage wana, esalaki yo nano ndenge nini? Avant nanu te, mpo nini bozelaka likambo esalama? No, après fo boya. Moto aza mayele, ava likambo esalama fo da koya koprévenir bato ke mobali na nga grâce ya jui to bazala na agitation ke mobali ya moninga oyo eza kofaire chier motu ya biloko ngo eza ya nango bafutilité quoi. Tokozala totia yango te pene, tokomisa yango danger. Nandimi te Grâce akolinga mobali ya Karine oyo azalaki mobali ya Karine. Grâce azoya bala ye de motema motu, mais je crois pas, parce que amasa tovanda ne toyebani. Grâce aza fille moko boye, aza bien motu, tozala bambebani, mais kotala mwana aza très poli par éducation na ye. Même YouTube nde tokende na bayoutube boye, mais kozala nde ya YouTube to moto aza na éducation na ye oyo aza na parent na ye. Mama Grâce aza na mosala Nzambe asolo oyo ayebi Nzambe. Tu vois, na vie tolinga kotala kaka bolamu, mabe te ke bolamu mabe de odomine bolamu te. Omonga lo nazalaka bien, parce que so navandi na motu mwa ntango molai, kama bolamu asali nga na vie, nabosana yango te. Oyo Nzambe aeleva nga, parce que réalité ezalaka condamnable. Karine aza sœur na biso. Mpo na ngai na ngai olinga ata ke asala bato surprise moko boye, atiata photo ya grande page na Grâce te. Mo félicitation couple, abénir bango. Na vie toluka bénédiction ke toluka bamalheur. Malheur eleki ebele na vie. Karine ke bénédiction eza moke, malheur c'est trop, eleki ebele. Donc aza mpena na malheur makasi ke bénédiction. Mais mwana Nzambe azala lokola fille wana aza te na bonzambe. Toza bato fo toyebaki un jour Nzambe akoya, un jour mabe omona miso. Toza bato bakamonaka na chaîne ya Sera Tola, tofingana, mais c'est ma sœur, tokofi entre nous to se réconcilie na moko, parce que tobima badistraction oyo eza badistraction bango. Biso na biso tozalaka na biso na bolingo ke toswanisa nde bato baobusa so libanda. Ocomprendre? Mpo namonaki yango na parquet, bakangisaki ngai nde basimba na mede na me bango nyonso babengani, mais yanga baotenga ye parce que bafunde mese bamura bamania bagrâce temo balora omoke kombo mo bakoma sur place, mais baka nzinga nzinga wana. Tendance bibinga aye parquet 22 heures, alati elamba ye mamulu balo omoke nyonso aza demba bandiko omoke bolingo ezali mpona amour abongo nga. Me kesala tola na bloqué na WhatsApp, nakomeli nga na mama, nasepeli namoni omini banda so parce so bolingo nafinga ye trop. So je te demande pardon tant que sœur devant tout le monde. Nabesi biso, nablesa moninga na nga, parce masa na nga ya mosala oyo te. Donc masa comprendre. Donc lelo toza bamama, toza bavie na biso. Na conseil na ye porte nga un plus lokola nde omona. Donc babiloko wana ekomi un peu mwa ko kodiminuer baréputation na biso, baimage na biso. Tu vois, motu akoya pa tokenda na baréputation moko boye ke impoli, bana mabe. Mais toya basi, mwasi ya moto avaleur, mwasi ya moto image moko boye ke eza image moko boye ya kitoko, ke baimage moko boye baniveau moko boye esungaka te comprendre. Donc tolinga mpe tomeka kochanger bacomportement na biso. Babese ekoleka te, image etikalaka ebombama. Donc so okoti obeta ata musique ya 1951, obeta na YouTube ebima. Eza sike tout na YouTube eza ya koboma baimage oyo ekotikala. Lo bana biso bakokola, bakota bato mama azalaki boyeboye. Donc esunga vraiment te. Donc tokota na bato soki bazali baapproche bino, mais mpona bacomportement na biso moko boye ozali osinga. Karine na belle fille, mabe eleki ebele envers ye. Ya mosu akoya mpe na amour vrai mpa na ye, mais aotala kaka comportement na façon d'être na ye ezoconcorde te na moto apusa pembeni na ye. Lela moninga dasi azwi mobali na ye oyo aki na famille, apesi nyonso. Mais ye alobi azwi mobali oyo azalaki fiancé na ye. Fiancé par rapport à quoi? Ye da tomona Manu, yokana ye biso, tomona Manu Mwendo. Ye da boma mobali. Dondi ko dikosa abimisa dondi centimètre, ayembeli centimètre, ayembeli na nzembo. Tomona baza mark, soki nani kombo, bazala na poto kuna. Tomona bato nyonso, bajunior mopasa mobali, ye tomona abimisa Brian Pant na ata na photo. Mais aloba, ye alobaki ye akangaka photo na mobali te. Soki akangi photo na mobali, seke alingaki. Soki akanga photo, mobali oyo, mobali oyo olingaki te, okoka koréclamer ke mobali no. Pourquoi moto oyo olinga te, eloko oyo obwaki oyo balokoti mokolo omonaki wana valeur te, boseke ezali na misuni. Mais tokende mpe epai Grâce te. Atikala kozala mobali, atikala kozala mobali na ye te. Atika, nalobi na non, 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 c'est pas comme ça. Atikala jamais kozala mobali ya Karine ntango na motu na oyo. Aza bamensonge mpona kodéstabiliser eloko ya moninga. Mozala na kanda ye na motema, le mosusu azala na kanda na yo te. Olo bakabwana ya bango mibale, toyebani te pourquoi bakabwana. Karine akanga mama ya Grâce te mo photo azolia, akanga ye mama wana okobota ye servante de Dieu mpo ani azala preuve ke baka na ndako afinga bango bapauvre. Biso bino bariche, biso bapauvre, biso babola, tozalaka na eliki tozwa un jour. Eloko yango nameka na olobelanga mwa ndambo. Apparemment bajournaliste ya média en ligne bozalaka na eloko moko botikala nango: soki olingi ofinga motu, faut kota na baparent na ye, il faut bimisa babiloko moko. Boye tofinga pauvre, nakola na pauvreté, na mesana nango. Donc nayebi ke na nanga pauvre naki bomoto, mais ya bonzambe naza riche mpona na souffle de vie. Eza lokola rappeler kaka ozalaka pauvre. Soki na miniti oyo eza te, naoloba te, elatike nyonso pamba. Cardozo mambale, Bill Gates na sa mabele atiki combien? Eyeka na veste moko, tous les comptes etikali. Oyo mbongo alukaki na pasi, elakisi ke tout est vanité, rien que vanité. Important toyebaki un jour Nzambe azonga na bavi na biso. La sœur la Karine Mokonzi po akota na profondeur ya mabondeli. Bato bazalaka entourage ne basungaka ye te. On peut dire que fête ya Grâce te, ba Ivete Kalombo bazalaki wana, nene akelekele wana, copine na ye azalaki wana, leketu Kevin Pana, tous les bases na ye bazalaki présente. Ya po ani tosi tochange mentalité na biso. Comprendre bien, babalukeli na bango. Oui, parce qu'il azo comportement te, aza même na rythme kaka molimo kodominer, kodiriger bato. Toki aza kaka moto kaka nyonso eleki le rien, aza kaka motu. Karine Mokonzi aye na YouTube, succès ndenge alukaki yango, c'est tout. Mais devant caméra ou derrière caméra ou devant caméra oyo, en dehors caméra, aza kaka mwasi lokola mwasi nyonso to na baheure oyo azolekisa bavi na bafutilités na babiloko ya pampamba. Ase concentré. Elenge ya mwasi na poto eza bana. Bana nde bayebi nde bafongolela motu porte. Babotaka na mondele, apesaka privilège na bana. Kobota nde eza esengaki bomama. Mama bango abotaki, amonaki, ayokaka esongo. Ata mabe na ye, yebi ke mwana nanga azali mwana mabe, azalaka ata azalaki zengi, aza nyonso kaka mwana. Même comportement na ye wana, mama bango ayebikaki mwana na manef. Mwana bota mwana, faut ozala na balimutu, faut ozala na balimite na vie. Moto azalaka lokola nyama te. To banini ozosala, bato balingi yo me bachinois na ye nde bafinga bato wana, fa basunga ye na vie, bazosala parce que ya famille na ye te. Mais ozomona ndenge ere moko eloko olobi wana, ozalaka na raison, parce que komona bato baza na baentourage na bino nde kaka babebisaka bino. Quel entourage? Moto abebisaka moto azalaka te. Se ye moto abebisaka bato. Eza comportement na ye, ya façon d'être na ye. Bango nde balandi lokolo nde bakotaka bongo mpo nayebaka te qui dirige qui, parce que kuna so asali boto mami ye te, ye te, ye bopekisanga na bato. Donc aza motu moko boye na comprendre te vi na bango. Ere oza na distraction ya bato, bazala nsima na basungaka yo, osomela oliwa ta. Soki tomeki kocomprendre bien, eza te ke Karine Mokonzi alingi aluki eloko oyo mpo azonga na actualité, mpo asalalaki. Aza na ye, omoni sikoyo distraction nde kati nde makasi wana. Kini te yaya, omenga na mboka libanda, on se concentre na koluka, ata kokota bacours, kosala baformation, parce que nake koluka yo vandaka na cuisine kaka caméra yaya. Ye moke moke tomoni. Tomoni caméra nzoto tosala moto basiècle. Yebisanga sikoyo, ntina moma nini bato bamona valeur na yo ya kibomwasi? Mibali oyo bakobaapproche, bayaka na baaventure. Ata oyo aye lelo auti Suisse, tomona auti Suisse wana, aye ndenge apo ayeba nini eza kati ya kende avoise biolela mobali nafuta ata ndako bongo na yebima 900 dollar. Osunga mama bino te, osunga baorphelin te, baveuve te, baorpheline ezali. Donc ata deux chambres, ngai na tokoto mosusu koyebisanga en dehors, devant caméra lion, derrière caméra meme, parce que ozosepelisa mokili wamona oza danger, mais motema ozolela okufa. Repenti ata yango oyo, luka Nzambe, parce que babali na français, cherchez le temps parce que les jours sont mauvais. Yango nde eza ntango oluka ngai ba français te, faut comprendre. Esala bino na ndeni ntango omona Karine oyo azali collègue na bino mpo bapublier ye? Esalaka bino na ndeni. Opublie yango esili déjà. Obi? Opublie yango esili. Te neti ya Karine ozomona te. Esili te mpo babiloko mosusu ekoya. Mais na osenga na moto asala yango eza lokumu te. Lelo ozalaki na motu ata bopasaki na ye ata mabe na ye keye na yoka nde okei, mais image na ye na personnalité ki bomwasi, tobotaka bino toya bamama omwana, osenga te obimisa baimage wana, etambola, bavideo wana eza nango na ntina moko te. Arrête ya salut, botika bakisaka kaka mabanga likolo ya mabanga. Bolinga te lisumu nde bino bokabola yango. Botika Nzambe ye mo ajuge, parce que aza motu ape na ntango mo ape aza bato aboye mpe na vie. Omona komi maa pasteur to maa prophétesse, ekomi koteya bato mokili ekamwe. Nzambe aluka nde bato lokola bakari. Ben oui. Oasire ke lobi lobi Karine akobongola mpe motema. Soki aoza, soki eza ya Nzambe, aza mwana, aza eloko, aza motu oyo Nzambe atielaka kati na ye mpe alobaki azala bongo, omona yango un jour ezala. Ah bon? Voilà, c'est que bokomona un jour lobi lobi Karine abongoli motema, komi mpe maman pasteur. Vraiment tozokoba kaka okotelaki bato bafingaki nde afutaki o 30 $ wana. Wana nakotela sila ya bafinga, futa yango combien? 10 $. Wana wana ntango mosusu ya bombaki. Nakotela basi ya poto bafinga bato ya théâtre, afutelanga combien? Mama nati nde nanga combien? 5 $. Wana wana kutu basi ya poto ezaka cope na bino, toyokaka yango. Yo nalobi mamela nio afisanga, nayebi nga oyo bafinga Ferre Gola nakotela ye, bato apesanga combien? 5 100 $, n'importe quoi. Koti ofingelaka bato nyonso wana bato? Nafingelaka bato te, napesaka bato makambo na bango oyo baye nango. Ofinga bato comment? Mais surtout yo kosala analyse. Non, analyse normale te. Okende ntina. Omonaki bato nyonso bazalaki contre bango. Président CSLR akodefendre Duchesse, apesaki ye combien? Karine kuna na poto adefendre, adefendre Duchesse, apesaki ye combien? 100 $ mpo na poto. Non, bwa mabe, bosali mabe to na monde ya YouTube oyo, na YouTube topesa yango, toloba, tokanga monoko mpo wani bino bofinga. Bosi tofinga bino te, tofinga bino to na YouTube. Wala toza na YouTube nde soki moto Omonanga église mpo ani te, nazosala nini? Mabele nga soki nga bokele mabele te, libanga mpe libanga, mais ceci esili. Vraiment bozomona ke émission eza vraiment chaud. Alobi soki babambi ye libanga, ye mpe asala nini? Akozongisa libanga. So babwakeli zelu, ye mpe akozongisa zelu. Apparemment oloyoka yo olobaki ke soki bakangaki yo, moto atekaki yo ezalaki Prince Lwamba. Nayi makambo wana suti atekango mpo nalada libanda otenga bango. Nayebi bango, nayebi bango nde ekobetela masolo wana te. Dasi elekaki bongi botumbola masolo yango wana, akangisa ye nga mokonzi ya mboka, moto akangisa nga na Fatshi Béton. Fatshi Béton ndeko na yo kaka. Te, soki oyebisanga bongo bakangisa moto, moto moto eza nini? Elokumu te. Ngai na possibilité okangisa moto na la police, okenda moto na parquet, nazangi yango te, mais nosala yango te mpasi ya modèle nanga te. Même na Bible balobango moto akangisi moto abomi da moto. Même na Bible ekomama obatemane bakangisaka moto te. Yango bosolola lelo komina na leta da obominga donc nakata makambo wana te. Lelo naza libanda, naosala mosala nga seke da, c'est bon, c'est déjà passé, passé. Olinga ezongaka te. Bino bete masolo ROC leka, nazonga naloba ngo mpo mpe banyama makasi baya oloba. Otozela madame Gucci aloba mpe makambo baya oloba. Non, non, akangisa yanga, aza motu lokwa nga, asalaka théâtre, c'est tout. Aza Fatshi Béton te, mokonzi ya mboka oyo DJ Congo na biso. Donc aza eloko te, aa motu normal afuti mbongo, akangisi nga, esili, nasambi na bimi. Soki ekoma nini sujet du jour, nga mpo na kimia te, po fana kende parquet, okenda nanga parquet na ntili kuna, nazonga ndeni. Oh. Voilà, tokomi okende na suka ya émission na biso. J'espère que baquestion ezalaki yanga, baréponse ezalaki yanga. Tolingaki tosalaka analyse moke par rapport ya makambo ya Karine Mokonzi na libala ya Grâce Temo oyo elekaki déjà marqué. Bamakambo oyo Karine abimisaki ezalaki vraiment bien te. Biso mpe atake balobeli yango, tokaki kosala yango vraiment. Tokomi na suka ya émission na biso. Dernier message na yo nini okopesa? Conseil nini okopesa mpe na Grâce Temo? Non, non, toyebi mutu conseil en dehors devant caméra te. Non, tosololaka déjà conseil, tokope devant caméra te. Ezalaka conseil TV te. Nakopesa conseil na monoko na bato basango ni conseil moto ya boku te, bosolola boye. Donc nga, mpo na ngai, ezaka esengo ke fingaka biso tobalaka te, baanniversaire, baanniversaire bayebaka 2021 Nzambe basala bagrâce ebele. Kombo ya Grâce eza grâce, yango wana ekomi mpona kombo na ye. Donc pour moi eza esengo tant que sœur na nga, tozalaka na ye, toliaka, tomela, totambolaka, tosikaka, totambolaka partout. Lelo Nzambe asali grâce, abala, alati alliance. Oka balobi ezala mpe nga opona mosusu. Donc conseil na ezaka ke amour eleka na mitema na biso, ke mabe eleka. Donc na chroniqueuse nyonso. Ata bambebe eza, fo oyeba ndenge okosolola. Oyo bata bana baza na bango na ndenge odiembela diembela, baza finga na bango. Mais oyo dasi baza na bakombo, soki tosali bakombo, tovandi makambo, tosone sikoyo image na biso. Oyo esi eleki, eleki, ekozonga lisusu. Donc oyo etikali na nsima, totikala nsima. Ongo tesanga nsima yakoma lot mosa lot, obenga libanga mungwa. Nga na okende, nazonga sifle. Conseil no bien, nasepeli nango. C'est ça, ouais. Otika kofinga bato bazali na nsima, babanda kofinga. Oui, babanda banda bango lelo po baza beso bayebana. Okolinga so ayebi ninga ninga koma na kombo na oyebika. Biso toza boye, batitre ya bato na te, mais kombo batitre Fivette Mayamba, kombo na na kati oyebika Fivette Mayamba. Aza kombo. Nakota natala, parce que lelo nakuna na kati ya te na miniature. Ah, Letisa Mwamba, omona. Donc faut koyeba kosoigner, tu vois. Donc bofinga lelo, lobi okuna, lobi okuna, eza si wapi toke tosalaka. Mosala na profite mpe natuna question. Okanga tia bango na okende. Mpona koyebana na YouTube, il faut kaka ofinga? Eza étoile. Ata bandi ofinga, so oyebani nango te, ona étoile wana te, obima te. Nga na ya na ofinga te, nayaka naoluka osolola nga. To alinganga mpona ofinga te, yango na clashaka na nga. So na clashe naka facile, osenga pardon mpona blesse bato te, parce que bamama bavanda na bana, bavanda baotala. Se osalaka yango, ofingi, après ozongi. Eza pardon. Eloko wana osala, ozocréer lomo après kote. Eza normal. Non, non, wana yobi na nde yokanisela. Mais nga mo réflexion nango vanda te, namoni ke na déranger bato ya motu na nga esala ya ma tête, ça fonctionne. Nazoba te, motu aza mayele. So osali mabe, fo vanda mo yo moko raisonner: ah, oyo eza mabe, fo na s'excuse. Ya problème teke mpo na soigner. Non, non, na obanga nani? Motu te. Me bato baotala biso, basabona, bazala bazoba te. Olinga olezala lezala bango ka te, bakoma dessus. Okoki koyeba olimbisa mama, baza wana mikolo, baza wana po s'excuse devant mama. Eza problème te. Yo osala yango teke mpo obungisaka te. Est ce que koma habitude teke naye na fingi, azangi pardon te? So likambo eza ya kotomboka na oloba, me na ofinga te, na koexpliquer yo. So finga nde. Alewe mpo pelu. Bona tika yo esanga natika nati kuva natika bamase masoto ndanga système alongola mpe balakisi bamate bosikonga na nanga moto abo. Te, esili oyoki, toleka, esili. Voilà, tokomi na suka na biso ya émission na biso. Badédicace na yo? Ouais, merci na Sarah Tola. Donc, il y a des milito, des gros bisous à toi, ma soeur. Merci à maman Narinedi, la tante ma frère, pas de quoi, toi, Michel, mon frère. Nathalie Lobata, Loba, maman, bijou, des gros bisous à toi. Nalinga yo, madame, nalinga ko makasi. Il y a Mami Longo, pas Claude Mibango, autrement dit madame, hein, et depuis 044. La sœur à moi, Mami, Mami Longo de moi, nalinga, tata moi c'est bana ye. Ada Kaseki, des gros bisous à toi, Elenge, des gros bisous. Merci Lolo Love, des gros bisous à toi. Le fils Massé pour le jeune millionnaire, des gros bisous à toi. Et que ton empereur Rohito, femme capable, hein. De la tempo, maman à bébé Chloé, de gros bisous. Bon séjour à Kino, Ambote Benayo, Simon Lopez, Chloé Kardashian, des gros bisous à toi. Et tout le madame Michi Nazali, numéro 1 est plus 243 9 94 66 09 49. Plus 243 9 94 66 09 49. Oteninga rigueur te, ye bapropos na nga kaka nde nalingai naloba. So na blesse bino, nalingaka bino. Eko biso. Bakolimbiso te. Nalingaka bango nyonso, balimbisa Yesu. Yo na mokili oyo, Yesu abunda koto, Nzambe abunda koto, Satan abunda. Bongo nga so olingi nga te, moto alingaka nga aza Nzambe. Atikanga pema na bomo. Yesu olinga te, moto obomanga. Voilà, merci mpo na ntango opesaki biso. Vraiment, vraiment, na bandeko nyonso, merci susu na bandeko nyonso bazalaki libaku ya kolanda biso na Saratola TV. Bocontinue kos'abonner, bocontinue kopartager émission, ekozala vraiment bien. Bomoni que baquestion ezalaki yanga, baréponse ezalaki ya ye. Invité nanga ezalaki bongo Fivette Mayamba. Tomeka kosolola na ye, tosololi ne mpe kitoko na ndenge moko ya bien. Merci na Montréal du 15 15. Ya Lwemba. La caméra. Et wana ya nanga ya Jo Lwemba, grand frère propre ya Jo Lwemba. Bon anniversaire à toi depuis Londres. Ya Jo Lwemba la cabinet de madame moi libala. Des gros bisous yaya. Voilà, merci, merci na la patronne maman Saratola, merci na bandeko na nyonso, merci na les amis de Paul Mukendi, El Luanda, El Kinshasa, El Brazza, na alela bino ya trop. Vraiment oyo bosala esepesanga fort. Ngai na bino tomonani bongo mbala ya nsima na invité mosusu. Bye. Bye.